Matondo na bino banso baye loze kolanda biso de partout. Topesi bino merci na koyeba ete bonzwami ebele ya kopesa ntango po ya kolanda masolo ya lelo conférence de presse oyo tokoloba esalemi to elengela mibongo na Ngunza Manoka matomina awa na lisanga ya baninga ya Nepanzwa Ngangula. Ntina ya conférence Ngunza Manoka kanisi koloba lisusu kolakisa lisusu baindo ntango ye tokomi tango nini na manaka ya religion africaine balobelaki batango misato babandaki bongo na tango ya religion bakendeki na tango ya politique sika ye tokomi bongo na tango ya science yango lelo ensemble na bandeko yonso bapandisango ye batondi etulukwa wana ndako ya mosala ya Ngunza Manoka matomina nde tokokabola mwangonga iye epesa medibiso lelo tolobi conférence iye elengela mikolo misato lelo bandi na bandeko bapandisango sima ya mwangonga tokotanga moko ya bamedia iye komedi biso lelo lobi jeudi 5 Ngunza Manoka kosolola lisusu na bandeko yonso kozala conférence de bas bien sûr oyo yonso zalaka na motuna azwa naino eyanote lobi alengele yango po ya kotuna yango na Ngunza pe bongo manaka iye ekosuka bongo mokolo mwamine to pe vendredi 6 ya sanza iye epaikani Ngunza Manoka kokoba lisusu kosala toko yanola na bapreoccupation ya bandeko tala na motu ya masolo ata tokozanga te kosexcuse par rapport ya moi ngonga moke ya retard ndenge zalaki na bankasa ya libengisi na biso botoni biso penza rigueur te bayeba procédure biso to balekaka yambo ya biso baloba la communication caprice mosala yonso yesalemi na moto ya mokili ezalaka na mwa kotungisa moke na nzila na bino yonso bandeko bapandisango pe bandeko ya ndako ya mosala ya Ngunza Manoka matomina soko bokopesa ngai nzila po nini te tokoka bongo kokotisa ya biso Ngunza oyo bakotambusa manaka ya mokolo molelo. Matondo Ngunza soko bokokozwa na bino esika to fandi na biso kokota ya Ngunza ekumbi biso penza na siki ya masolo ndenge bayilo poto balobaka na vif ya sijo na biso ya mokolo molelo kasi yambo tokota topesa maloba na Ngunza Manoka topesi na ino esika mpona minute mibale to misato na CGK oyo azali bongo secrétaire général ya Kimvuka lisanga ya baninga ya Nepanzwa Ngangula CGK musiku maloba mboka matondo mingi ndeko ndobele na kopesa biso maloba lelo tozali biso lisanga ya baninga ya Nepanzwa Ngangula na esengo monene kolandela milulu minene ya masolo to ya conférence oyo tozali na yango ya mikolo misato awa na Kimvuka na biso ya Nepanzwa Ngangula lelo ezali mokolo na yango ya yambo oyo tozali bongo na masolo Ngunza baozala na masolo elongo na bapandisango masolo oyo tobengi bongo na lokota oyo basusu bakokomprendre conférence de presse elongo na bapandisango oyo baye nde bongo tosepeli tozali na esengo mingi ya koyamba bino kasi tokokota na manaka na biso mpenza te soki tokoyemba nanu te nzembo ya lokumu ya ekolo na biso bongo nde bongo mpona yango baso tokotelema mpona koyemba nzembo ya lokumu ya ekolo Kongo. Telema mwana Kongo moko mibale Telema mwana Kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi pona boso
bosomi tombola elongi ekumba makala ona yango tokamata lolenge malamu na kimia batwanguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzemba lokumu na bino bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya ntina ya bosomi Kongo epamwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo matuku misato na sanza ya mozoba mokolo mwa moi ya kimia mokolo mwa lokumu zala netengeneke mokolo mwa lokumu pe andai ya bosoli tokotikela bakitani na biso mpona libe. matondo mingi tova biso pato tozesika kobanda nde bongo wana ezalaki nzembo ya lokumu ya ekolo na biso po ete masolo oyo ekosololama na mikolo misato eza masolo ya ekolo masolo yango ezali teme na yango ete biso bayindo tokomi na eleko ya science to na eleko ya misala kasi esengeli na bayi moko baya basosolisa biso ete tokomi mpenza na eleko yango tokose komporte ndenge nini na kati ya eleko yango nde bongo tozali bongo na liboso na biso na Nguza Manoka Matomina oyo bakokamba biso na masolo bongo mikolo misato oyo nde bongo na eteni ya yango biso tokotelema wana bongo tozongisi maloba epai ya Ndombele mpo bakoba na eteni. Matondo CGK Mosiku, matondo na biso yonso, nzembo ya lokumu ya mboka na biso, tango yonso tokolobaka hymne national esengi yembama na moko ya bankota ya biso ya mboka. Tango yonso tokoyembaka hymne national na biso na français, tobimisaka yango hymne officiel to hymne international. Po balobi kota ya li français ete na 4 langues nationales na biso ebetisa bino mabaku te ntango tozongeli baidentité tokozongela mpe bongo bizaleli tokoliki ya conférence na biso ezali kozwa bongo makolo na yango toyambi bongo bapandisa yango bauti bipai na bipai tozali na bandeko ya orthoves kuna bazali représente na ndeko Tambikoka, toze na Africa Media Info, kuna bazo représenter Nandeko Dimitri Bongania. Misato toze na Mort TV. Wana eze Nandeko Patricia Beledou. Minei kuna toze na Congo Bopeto Télévision, représenté toujours Nandeko Patricia Beledou. Mitano toze na Bio News TV ndeko Daniel Lebika na bosukisi toze na bandeko ya bamwangisi Samu kuna lisusu eze représente na ndeko Tambi Koka na bandeko yende toko kabola na bango mwangonga sima ya expose ya Nguza Manoka Matomina nde bongo na botosi pe na lima yonso to pesi esika na Nguza Manoka Matomina bokotisa biso na masolo ya moko matondo mingi ndeko Ndombele
elongo lisusu na bapanzi sango nyonso ye bazwaki bakasa ya libengisi na biso na mokolo mwa lelo na manaka bapaya tozali bongo mercredi mwa 4 na sanza ye tozali na yango ya septembre tobengisi bapanzi sango pamba te musala ye tozali kosala ezali musala ye Fumuki Mbangu asalaki ezali musala ye balongo so tolobi balongo basantu na biso bayindo basalaki so totangi basantu tokomona bongo ya Vitankanga tokomona ya Kimpavita tokomona Mbuta Lumumba tokomona Mbuta Matwa baza ebele oyo basalaka musala oyo lelo oyo biso bangunza toye kokokisa yango kasi tokobengisa bapanzi sango pona nini po ete sango oyo ya Fumuki Mbangu ya balongo ya Kimpavita ya Mbuta Matwa balongo banso oyo bayaka liboso na biso na banzi eza sango oyo penza te ezwaka tina na mato ya bayindo soki obeti sango ya Fumuki Mbangu oyoka kote mususu balobi te batinda epa ya Yesu kote mususu balobi te aza motindami ya Nzambe kasi même soki epa ya bapaster sango ya Kimbangu balobaka aza prophète so tokeye pa bandeko na biso ya catholique babi bandimaka ye kaka na munoko boye aza prophète mais na buku na bango to Bible akota te tandis que bakanta aza kutu na église mobimba anuarite aza kutu na église mobimba oyo bapesa mais événement oyo esalamaka na 1921 ata lisolo epai ya bayindo eza te ata lisolo moko ezalaka te mais soki oyoki lisolo ya Fumuki Mbangu okoyoka ngo Simon Kimbangu epai ya bakimbangisa kuna balobi motindami ya Yesu nzoka Fumuki Mbangu aza mobikisi na biso bayindo mukolo kombo wana tokofandisa yango epai ya bayindo nde mukolo bokomona oyo nyonso tolukaka posa na yango na Congo nde Congo ekodemare pe Afrique mobimba mingi bakoloba tokofandisa kombo ya Fumuki Mbangu na nini Fumuki Mbangu aza mobikisa bayindo kozala mobikisi ya bayindo na banzi so topesi ndakisi ya mobikisi ngolo bete tanto pe biso nyonso bapanzi sango esika tozali esinde komoko esi abikisa yo na posa moko ozalaki na yango tuna likambo moko boyo ozalaki na yango bokutani na ndeko wana kabeli yo eloko nde eloko wana esungi yo na posa ozalaki na yango okobenge pe mobikisi mpona nini tolobi Fumuki Mbangu mobikisi ya bayindo po ete masolo ya kala ntango Fumuki Mbangu ayaka to ntango azalaka na mokili ntango wana bokonzi oyo lelo ezokamba bamabele ya Afrika ezalaki mindele tozalaka wana na babelge le sel mutu oyo atelemisaka mongongo na ye mpona koloba ete biso pe bayindo esengi tozala na mobikisi na biso tozala na bunzambe na biso tozala pe na makambo na biso ezalaki nde Fumuki Mbangu nde ntina yango esalaki ete mundele akanga ye ndele akangaki ye po ete alukaki bolamu na biso bayindo pere indépendance ya bayindo nde wana Fumuki Mbangu lelo soki baautorité na biso ya mboka bazofanda lelo okei na Gombe omoni institution efandi kuna eza po ete Fumuki Mbangu atelemaka lite ya Fumuki Mbangu nde yango ya kobota le 4 janvier pe lite le 4 janvier yango ememaki le 30 juin pe yango esalike lelo tomona sio baautorité na biso bafandi mais sans reconnaissance ya mobikisi na biso bayindo nde yango ti lelo Congo na biso tozokende kaka komarke le pas lokola reconnaissance eza te nde mokila molimo azotinda kaka batindami oyo bazalaka mal compris epai ya bayindo banso pe mingi epai na bino bapanzi sango parce que ntango tozolobela Fumuki Mbangu ntango tozolobela bokonzi ya bayindo mingi bakoleraka biso mingi na ngambo ya politique na ngambo ya kolia mbongo na ngambo ya boye na ngambo ya boye nzoka biso tozali baye oyo toye
komonisa misala ya mfumu kimbangu po ete bato basosola soki bato basosoli bakokomprendre ete mfumu kimbangu kobikisa oyo ayaki kobikisa biso soki asalaka miracle oyo boyokaka oyo mfumu kimbangu asalaka miracle ezalaki mpo na nini mundele ntango aye awa na mabele ya afrika eloko ayaki nango ezalaka religion ntango aye abeti lisolo ya koloba ete eza na mwana moko aza motindami ya nzambe nde mwana ya nzambe ye wana yesu nde abeti lisolo asalaka bamiracle abeti nyonso amemeli biso katechete oyo babengi bible oyo ebongwamaki nsima mikolo bible nde abeti masolo nyonso na kati ya bible oyo bato bamonaki ete yesu wana asalaka miracle asalaka boye mokolo ezali lokola akufa sekwa akoya kozwa biso mpona tokende na lola nde ekota na kati ya makanisi ya bayindo kobanda 1482 ti lelo bayindo bazelaka bakokende lola bayindo bazelaka un jour yesu akoya lelo toza 2019 nde yango esali ete kombo wana ya lola na kombo ya satan to ndoki to diabulu nde ekanga bayindo amona pesi satan musala esimba te baloki ye asala boy baloki asala nde ntina yango esalaki ete na 1921 mokila molimo na biso ereagir ya kosalela kaka moko ya ndeko na biso moyindo mpona bamoni ete nzambe mpe na kati na biso asalaka yango esalaki efumu kimbangu asala bamiracle asalaka wana mal compris na bayindo nde esalaki mundele apolitizango nsima ya bambula ya koloba ete yesu moto atindaki ye nde na yango tolingaki lelo toyeba nini parce que lelo tobengisaki bino mpona kolakisa ete misala sikoyo to science kasi tokokoma na science te soki toyebi fumu kimbangu te po ete ye moto azali ebandeli ya oyo nyonso tozolobela awa po ete fumu kimbangu ntango ayaki miracle oyo asalaki ezalaki mpona kobenda bayindo bamonaki nzambe mpe na ngambo na bango azalaka kasi fumu kimbangu azalaki na mateya oyo esengelaki ya teya me batikelaka ye tan wana te ya koteya yango esalaka ete 3 mois kaka ya pamba bakanga ye akende kosala 30 ans na boloko oyo lelo oyo epai ya bayindo ezalaka inaperçu donc epai ya bayindo kuta elobelaka bango eloko te na 30 ans wana oyo fumu kimbangu amona mais bayindo balobelaka mingi pasi oyo yesu amonaka na gologota oyo eza mpona intere ya bamindele yango lelo Europe eza ndenge yango ezali kasi bayindo lelo misusu bakoti mpona kolobela Mahome oyo eza mpona intere ya baarabe oyo lelo memi esclavagisme ezosalama na niveau ya balibi na niveau ya bisika nyonso oyo bandeko na biso bayindo bazali kuna bazali konyokama epai ya epai ya bana ya nini ya ndeko na biso oyo nani mobikisi ya baarabe mais pas na bango baotrouvango normal awa mpe okoma vendredi bakepe bamoske omoni min baobosana ke bandeko na bango na libi na bisika nyonso bazonyokama epai kaka ya basoi-disant basen na bango oyo babengi baarabe nyonso wana eza boyinga oyo ekoti epai ya bayindo loba ozala mundele bayindo bakondima yo mpe ozala moyindo ndenge biso tozali boye baotala ngunza atambolaka aliaka akoki te molimo wana ekoki kosala epai na ye te fumu kimbangu mpe azalaka bongo yesu mpe azalaka bongo bango nyonso bakomante ya histoire nde moto esaliki bomona bango bahistoire wana parce que eza colonisation bakoya na histoire na bango ya lokuta mpona kokumisa oyo ya bango fumu kimbangu azali ekole epai na biso bayindo parce que na kati na ye nde nyonso ezali omoni lisolo ya lola eza lokola ntango tozalaka bana mike tobandaki kosala bandako na bomwana soki tosali ndako na bomwana me ndako yango tosala mingi bana mike tosala bandako wana ya bomwana wana me tolala yango te totikala ata kolala ndako wana te ndenge eza lisolo ya lola donc bomwana wana oyo tolobaka lola eza nango ndako wana tokotikala mpe kokoma te parce que bayepe babeteli biso lisolo yango bakoma kuna te yango mpe tokotikala kokoma kuna te me ekotikala biso kaka grave na mutu ti de génération ya génération bato bazokufa bazobotama bakufa mpona bango bazwaka kaka temps ya koya koyiba bomengo na biso kolandela mission oyo bayaka na yango kobanda 1482 yango bakobaka na yango ti lelo oyo echangeaka basystème nyonso oyo balukaka kochange epai na biso
basalelaka biso même tina biloko kolia donc mémoire africaine comme très faible par rapport na mémoire oyo ezalaka yambo mundela kwa koya donc surtout tangi na Égypte ancienne surtout tangi na royaume Congo donc lelo moyindo ako préféré alia biloko ya mundele mais oyo ya bango ya boko côté parce que yone ezaki ndoki ndefu mukimbangu sans que kozonge pa inaye tokoyeba mabomba mi ya mokili te parce que mokili oyo ekelami na liloba te mokili oyo ekelami na liloba te ke ndenge batangisi na kati ya buku ya bamindele ya colonisation ke nzamba alobaka nzete ezalaka eloko boye ezalaki te mokili ekelami bongo te parce que tozobenga die to nzambe die créateur c'est kaka mosali preuve ane ke tant tobengaka baboti na biso batata nzambe tata wa boti yo aza nzambe asi po te muta boti yo parce que papa oyo yo akreaki yo tant bafandaki na mama nde basalaki yo mpona oya kobotama ezwaki 9 mois nde yo obotama na 9 mois na kati ya libumu ya mama mwana asalamaka ndenge kaka mama lambaka fufu donc fufu fe toka otia obaluka ndenge pe salaka na kati ya libumu azosala bongo soki kutu mutu akelami na mabele mais ye mutu pona kene kobota ifezwa 9 mois bongo epai ya nzambe pona kela mutu wana ezwaka temps bakobetela biso lisolo yango te na bible parce que mundela yaka na colonisation aye na oyo ya ye yango esalaka ete bayindo kino lelo totangi na biso baekole ya bamindele na baforme nyonso donc tosilisi meme na bapapier moya ya bamindele mpe badocteur basali na badifférent gouvernement différent nayebi te bokontinue na koloba mais kino lelo pasi ya bayindo solution nango ezoya te po ete cause ezali soki tosoigne cause te pasi ekokoma te ekokoba kaka kokoba lelo oyo memi basango bazokende bazotelema bango na bango bazofinga parce que basango baoleka bafingi ba oyo musu bazotoleka ba médiocre basango baleki bafingi ba oyo azazo basango aleki bango nyonso wana basango basali ba école batangisi banani batangisi bato wana oyo lelo bazala ba opposant na ba politicien na biso atangisi banani atangisi ba intellectuel oyo lelo tozomona ke soit disant batamayele ya mboka mais siko banda oyo batangisa bango banda oyo babanda kosala kino lelo ekokoma kaka oyo akoti na bokonzi akei oyo akoti na bokonzi akei oyo akoti parce que bango nyonso bakokende kokokisa te mpona nini parce que mundele ainstaura système na ye nde système wana ezalaka contrôle oyo akotelemela système wana bakozwa ye kaka ndenge moko ndenge bazwaka fumuki mbangu bakozwa ye ndenge moko bazwaka ya kimpa vita bakozwa ye ndenge moko bazwaka nguta matwa ndenge bazwaka balongo banso basantu na biso nyonso bakenda oyo kaka otelemela système ya mindele lokola peuple bazali bisalelo na bango peuple bazali na ba école na bango peuple bazali na biyamba na bango to ba église na bango c'est normal soki bayebisi na basango ke peuple wana boya bakonzi wana parce que mundele atali mokonzi wana azoluka intérêt ya peuple yango lokola peuple aza ya koyeba te directement peuple a négligé mokonzi wana pe mokonzi wana okenda okoma sacrifier nde suite wana yango esalaka ti lelo nde na yango religion africaine oyo incarné pa ya bangunza na mutu na biso mfumu nkusu nde toye siko mpona kotalisa epai ya bayindo ete religion christianisme eyaki te mpona ebongisa afrique religion islam eya te mpona ebongisa afrique comme de bouddhisme mpe ndenge ezokota mpe te mpona kobongisa afrique mais mpona baintere na bango nzoka nde eloko oyo mundele abundisaka kobanda mfumuki mbango mpe kolekela bandeko nyonso banationaliste nyonso bazongi noyo wana oyo tobengi spiritualité africaine nde yango wana mundele abundisaka parce que soki atikaki fumuki mbango eke fumuki mbango aevre kobanda 1921 ti na age oyo alingaka zonga epai ya tata mokeli mbele lelo oyo toza na religion bien précis oyo ezalaki bayindo bazokela parce que création
et où t'es pas tata mokeli. Tata mokeli a esprit. Tata mokeli a esprit, ou l'équipe a esprit nyos. Nanguya pe na bokas, ni wana tata mokeli, ni wana nzambe. Mais tata mokeli ou a esprit a sali mabele. Tata mokeli ou a esprit a sali mabele. Akeli ya ngondengeni. Tata mokeli ou a esprit a sali ntete. Et si quand on fait des millimètres ezali, tout le monde est en côté, mais esprit ezali, mais tout le monde est en côté. Mais esprit wana et ça la kindenge nini, pour ne ça la mutu. Ceux qui balobi na kata buku na bango ya colonisation Bible balobi ke basangisi bazwa ki mabele basangisi ndenzamba fuli. Siko mabele ngo pone longo esika oyo bazwila ka ngene ko sangisa po ete balobi so muta kufi aza ko se décomposer. Ngolo ba ke eteni ya mabele ezozonga na esika na yango. Décomposition. Ngolo ba ke nzoto ya mutu eza ensemble ya ba matière. Ce qu'on peut na kolita na kata nzoto c'est que bakende ke sika moko zo kolita ba ko sangisa sika wana siko ba esprit wana oyo kende ko mema kolita wana ya ko kome sika oyo ba osangisa ba sangisa soki lelo oyo ba obenga ba banani ba magicien tous on dit magicien asimbi téléphone pour ekomi ndeke ndito benge magicien za muta nzambe to muta satan la basi muta satan siko bozonga siko likanisi bazo sangisa mabele pour ne pas qu'il ne confuse la mouille la montre. Mais esprit, et ça là qui n'est pas ça m'a bien. Et c'est la même formule que magicien va ça là. Bon, n'est pas na biso ba obengango. Ceux qui va coloniser va sali kindoki, mais pas na bango ça normal. Mais tout ça luka to kela. Mais c'est un problème ezali. Siko yo mundele ko betela biso création té. Pour que soit bete biso création et pas na mundele création ezali mendevre na e. Ils a mis ça là de wazula kambongo. Akotangisa biso kaka tozala ba auxiliaire na ye donc ngoba ke obana ko sala na compagnie na ye donc soko komi docteur oko sala na hôpital na ye soko komi ingénieur o sala na ba télé na ye yango ezo sala ke lelo tozo bimisa ba docteur ebele to bimisa ba te belé ya mayele mais ba osanga musala osala parce que compagnie ezate compagnie fona na ya il faut mundela sala nini aya kosala compagnie est-ce que mundele pona sala compagnie ekitaka likolo to bazonga kaka na création mokili nde baluki kosala compagnie nde sika conscience ya bayindo eza ya kolala nde yango wana elala parce que balakisa biso fumuki mbango te nzoka nde soki tozongi nsima ya momundela ya tokomona bakoko bakelaka bayebaka science bametre ya science eza biso nde bayindo parce que bato ya liboso basalaka produit oyo korumisa corps moto akufi erumisa ebembe ezalaka biso na Égypte baégyptien basalaka baproduit ya suki baégyptien basalaka oyo basalaka ya makasi donc yolo bake soki lelo bagrèce bakoma bagrand philosophe parce que batanga na Égypte Égypte tolobela eza Égypte ya lelo te Égypte ancienne ezalaki banoir. Comment expliquez-vous ba noir wana bazalaka mayele pesage mais lelo ba noir lelo ba bazoba. Mais il faut tout se courir dans ba esprit wana parce que ba kufa physiquement mais ba kufa spirituellement. Mais ce ko kei ko courir ba bi laisser les morts enterrer les morts. Donc bazo pekisa biso ko na relation même na milimo na biso. Mais vaut mieux tous en relation na milimo na bango. Nde on ba yé biso ba komo na bango ba lik ba Maria milimo na bango nde yango wana ni bango na yango biso to mona ke yango eta milimo o biso to ko belela mais to fani na milimo na pendant combien d'années to fani na milimo na pendant 5 siècles to 6 siècles et pesi biso nini so to koti so na bilan christianisme na kata Afrique bato adiamba bilangwa suku na tolo zododo yango na bilan lelo kaka bango na bango ba ko finga pe bandeko na bango ba obinga kutana nani oyo Seigneur nani so ambongo so ina nani babenga ki wana to koti na kati ya mbriema moko oyo siko bato bazotala so batali bangunza bakomona ke bangunza bazami côté politique bazami côté boye nde yango tozo lekisa temps lelo tozo na 2019 tozo lekisa temps pour rien njoka ba esprit secondaire ya baindo esi ebotamaki mais ekobotama kaka na nzela ya papa na mama
nde baboti mwana nde esprit wana ekoya kosala nini ekobotama ntango ekokola nde maloba oyo yango koloba nde ekosala nzoka nde baesprit oyo ekoya nani esprit ya bangunza po te fumuki mbangu nde alakaka bangunza omoni ntango bango bakoya bakobotama ndenge biso nyonso tobotami bakolia mpe ndenge biso nyonso tolie me makambo bakoloba ekozala très spirituel soki boyambi yango nde yango ekosala ke lokola bango babotami bazali bangunza mpona kolamusa conscience ya bayindo na kati ya bayindo bazolamusa conscience baoyo mpe baza na makambo ya kokela basali nini baza na kati donc lokola conscience elamuki ekokela ye nde yango esali eke fumuki mbangu sikoyo ntango bazokanga ye atiki programme alobi ke nga bakokanga ngai kasi Congo ekoleka na désordre makasi atanga même na 4 présidents premier oyo bakoleka na kati ya Congo nde alobi ke baozala mbriye bayindo baozala mbriye na mayele ya bamindele baozala mbriye na mayele ya ndele mayele wana yango ekomisi bato ba docteur ba ingénieur ba mbriye mane yango wana oya niko yokela oyo te oya niko yokela oyo te même ilelo même esika bafani même na ba parlement bakoyoka na kaka te parce que baniko yoka na yokana te oya kobinisa papier na ye wana pa kobinisa papier na ye wana pa kobinisa papier ne peuple azozela nini kime kwa koya embriema wana euti na ba enseignement oyo mundela kote aolinga te bosanga da olinga bokabwana pona epesaka ye force nde na kati ya embriema wana ni fumukima oloba ike nde yango na yambo kwa tulendo doki bokonzi ya nguya eya na kati ya mboka oyo na kati ya Congo mekozala na longi donc motangisi so ba wi longi za motangisi moko akoya yemne mutu akosalete kwa tulendo ya po ete Congo ezonga kimia c'est normal fumukima ngaloba ne wana parce que boyebi oyo ekoti na kati ya bayindo ezalaki boyebi oyo mindele bayaki na yango ezali boyebi oyo esalaki ebebisa bayindo bazo comprendre teke oyo azosala miracle nde ye wana mobikisi ya bayindo mais mingi ya bayindo bazalaka na tango ya fumuki mbangu balandaka ne miracle me bakomprendaka sens ya musala oyo fumuki mbangu bana osala te yango esalaka ke tango bakangi fumuki mbangu eza na moyindo moko te oyo asalaka ta marche mpona adéfendre mobikisi na biso bakangi ye donc mundele azwaki ye amemi ye bisika nyonso asali oyo ye asali epai na ye epai ya fumuki mbangu epai ya bayindo ezalaki normal nde elekela bongo comme mpe lelo ezolekela biso mpe kaka bongo bato bazoya bazoloba makambo mpona bolamu ya bayindo me mutu akolanda yango aza te fumuki mbangu alakaka yambo ete bokonzi ya nguya eya esengi elongi aya me elongi aza na terrain elongi aza bato mpe bazomona bato baomona o te wana mokonzi ya bangunza te papa wana akangama na mituna te nga na kotuna bino na motuna bandeko na nga presse papa wana akangaka na motuna te papa na boye bamosusu babengi ye bapro kabila bamosusu babengi ye boye bamosusu babengi ye boye bamosusu babengi ye boye soki bokei bokina ta kotuna mituna so atanga wapi bomona atanga nete atanga nete me nayebi te soki par exemple napesaka exemple papa leki na bino azalaka mécanicien en même temps aza infirmier asala de option wana soki mutuka ebebi baye na ye alati babengaka ngo ni salopette salopette azobongisa aosala mécanique ndenge asali mécanique mécanique esili nsima na baya oyele ote mwana moko boye azobela ifaki ne kotraite mwana wana sikoyo soki akei na salopette na ye mpona kotraite na salite oyo asala mpona kotraite mwana wana na bandi bakondima te ka traitaka bato bakoloba oyo yo mutu oza boye infirmier akozala boye ekosenga ye azonga alongola salopette alata sikoyo blouson mpona kende kotraite nani sikoyo bino bokojuge na blouson ntango aye bomoniki aza nani ntango mpe azalaki na salopette azalaki nani mécanicien fumuki mbangu mpe aza bongo ntango azalaki na 1921 nde alataki bubu oyo sikoyo soki alobi ya lelo aolata esu bubu toza na ye azoleka mpe na bitando mais presi kidiba omoni presi kidiba yango tomonaki te presi il faut sala musala na yo parce que soki osali musala na yo tata mokeli mpe akobénéficie akopambola bino kaka na musala oyo bino bozosala bozosala po ete nene ye kofumuki mbangu azalaka presi ezalaka te pene na ye bapanzaka sango te miracle nde moto esalaka sango esala nini
et panzana lelo to yena eleko oyo presse asali azali faut sango mfumu kimbango esani et que de lokola motangi so wana ye parce qu'il faut ba indo banso ba ye batiko motangi so wana ye na eleko nini pe azota otangisa nini akotangisa biso ndenge mokili ekelama parce que to bebela nde wana to koka kokela te Congo batamayele bazali mais ata bouton pamba to kelaka te mais Congo azo défendre azo le ba clair le bikeneza be mutu soka kufi a fait de composer en tout cas mutu za monde entier oui mutu za humanité katinae mais est-ce que il y a matière ezani na kati na biso ba cellule nan to lobaka ezani na kati na biso il faut to zulango le pa ya mundele et pas mundele to comprendre yango te mingi bato batangi biologie est-ce que ba comprendre na biologie yango ba comprendre yango te parce que eza na bankota ya ba mindele mais soki bakoko na biso basalaka ba produit o ezaki obeti mutu o regarder corps ti lelo ba corps mususu ya ba pharaon na biso bazo déterrer na bango na yango na mabele ezaka ka ndenge ba salela yango siko produit wana o bakoko basalaki ba bengaki ba substance wana ekota na kati na kota ya mindele to kota na biso na kota na biso engolo ba keso to zongi na kati na biso to kobimisa ba vrai chimie c'est parce que ba vrai scientifique ba vrai esprit scientifique e fandine en Afrique yango esika oyo so bokei na garage kaka ya ba mituka bokokuta na ba pièces de rechange na kati mutu nyonso azala mutuka ne soke baby akokende sika garage eza akozwa pièces de rechange kuna parce que akomona ka oyo ebeba te na kati mais soki mokili oyo ekelami malamu ekeba mokili oyo ndenge eza boye sika nyonso matière ya mokili eza awa na RDC engo bake garage oyo ekelaki mokili fandi wapi efandi awa na RDC ba matière wana efandi awa siko comment expliquer vous garage wana ekelaki mokili efandi awa mais bato bafandi wana bayebile ba matière yango te est-ce que beaucoup se comprendre que soko kena kata garage okuta bato bayebi ba pièce wana te jamais il faut bazala bato parce que basala ki garage en polani mais biso aso tuni to sala kana biso na ba diamant mais to yebi tina nango te boy to yebi tina nango te parce que mundela mbria ba koko na biso bayeba ki tina nango yango mute sunga ba basala o basala kana période o ba basalaka parce que ba koko na biso basala bilungi ezali câble bazali kolata câble na tango ba mariage bazali kolata ngo ezaki cuivre siko cuivre wana est na mabele cuivre ezala oui siko balamba ko ndenge ko makable ba koko bazali na ba forgeron basala ka nini ba bongola matière première comme ebende ba bongola basala boy est-ce que mundela ko tangisa biso te autangisa biso ngo te soki tozongi milimo wana ezali siko eloko ko sala ke milimo wana eza fumu kimbango o azali axe central na biso nde ye wana muta ko ya soki bato balobi te soki balobi na te ngunza yo lobi ngo me bakimbangise babelela ka eneni bandaka la sala kate bakimbangise babelela fumu kimbango te bakimbangise babelela Simon Kimbango balobaka clair église de Jésus-Christ par son envoyé spécial Simon Kimbango siko soki ayene na kimbangise et que alakisi bango eloko o bango bakokela bakimbangise bakeli balobana na keli si bango et Jésus parce que église de nini de Jésus-Christ siko akosala te na ebité ba chinois bazokela ba chinois bakela ti lelo est-ce que ba chinois balobaka ke Bouddha azali envoyé ya Yesu bon ba arabe ni Mahomet a envoyé ya Jésus bon nini pas na biso ba indo kaka il faut Kimbango a envoyé Jésus après asala peto kela pour na to loba yete mutakeli Yesu muta asalika salani akele eza politique mindele basala kitango bakangi fumu Kimbango ndi ba récupérer ki bana pour na ko sala politique o lelo tozo mona ngo lelo na kati ya mboka donc engolo bana biso science na biso efandi na kati ya religion africaine yango tina na yango ezalaki ete tobengisa bapanzi mikolo misatu oyo kwa tozala liboso ya bagene tozala liboso ya bilenge baye oyo tata mokeli abongisaki uta mokila molimo na makabo oyo bango bayaki na yango mpona to expliquer ndenge nini mutu akelaka ndenge nini mutu fasala parce que mundele abebisi atmosphère na biso na dega osakana te même mabele na biso na ninga osakana te parce que lelo moyindo azo raisonner na opesa minoka réflexion mo mukie na tango biso tozo kola na bomwana pono kene ko yekola même ko kumba mutuka ezala ki faut famille ba fanda ba luki même itaba ba ke ko pesa chauffeur wana pona la kisaka mwana bango kumba ezala ki pasi mais lelo oyo ba jeune uma ka jeune kaninga mwana noka neza mukene nga bima ya kutena camarade ne mwa kumba moto
kamani pe minute muke aye pe mwana ngo akumu na moto na kata ndako na bino ayebi moto minute muke pa osuluka be amemi pe keta osani azokumba eza déjà baye na likabo moko boye siko likabo na période o ba ye mundele azo dominer donc elle spirituelle ezo loba mais ezo bimande ti sona bango ezo koma bisika ni sote pour la nini ba pandisango misu na bango etalika kesika mabe wana ya mokili ezali donc batale sika oyo kindumbe ezali batale sika oyo musique ezali batale sika masanga ezali siko bazolanda te esika oyo molimo fumuki mbango ezoloba parce que baotala msu mbongo kuna so bake kuna bokozwa mbongo so tokebo etokozwa mbongo et pourtant esika oyo molimo fumuki ezoloba ke période oyo tozali ba jeune oyo babotami na période oyo mundela yebike ba étoile ezobriller likolo parce que mundela yebi science kolandela ndenge oyo Yesu to ba santu na ba inspira bango kuna siko biso bakolakisa biso ti yango te parce qu'il faut biso to zonga na oyo ya biso nde bako inspirer biso siko oyo ya biso nde yango esaliki ba jeune wana soki kaka ndeka to fandi boy botala ba moto ezoleka awa babulaka journée mobimba mais osutuka boy lobi kuna bazangi mbongo na poka ke otala bango esika oyo masanga makasi ezali bameli donc mais jeune wana oleka liboso olobaki aza na posa accompagner salani ezala awa na kata mboka na biso nzoka azobosana ke mbongo kaka ye azozwa wana kosala société na ye parce que na ba 80 mpono ke okumba mutuka ezalaki problème mais lelo mutuka ezali mais azozela l'état alukela jeune wana musala parce que a habité kobotama na ye abotami na esprit ya créativité a habité tinani ndamba sala biso apesa biso maboko tinani bakela misu tinani bakela munoko tinani bakela makolo a habité moyindo a habité na wana te njo azobosana ke pona kaka okino kobongisa memi mutuka il faut ça na bisalelo oyo kosala ke efungolo mutuka nde za ba pince banini biloko wana mutu yosala ke mutu efunga mais pona tango yo na mukili lokolo za esprit oyo bote na mukili il faut na njoto oyo kosala ekosunga na mukili pono sani pono vivre yamba pesi yo maboko pono simbaka donc toza na bisalelo na kata njoto na biso o molimo azoko diriger mais tozo ke na mingi tomela masanga toza mal orienté. Ok, bah tu fallait pas orienter biso ezali nini. Ça religion na biso moko, ndé ninga ke orienter biso sur na musala mais biso to kamba na religion étranger o eye pour intérêt banane. Ya mindele na bana na bango kuna. Ndé akomema bino na ba distraction, ndé yango to komi komona milimo, ote milimo ezoleka na kata Congo, eza milimo moko ya distraction, eza milimo ya satana, sambela mingi parce que milimo ya satana moni ba PCBL na kata ndako, eza milimo. Mais tata mokeli muta sala PC. Même kinse kwa tata mokeli muta sala mo, même il tata mokeli muta sala liyanti. Mais soka sala liyanti, ngolo bani. C'est que place wana salité zali. Soko moni yango comme peto la place wana PC salité. Mais ngolo bateke PC nenga zani eza diabulu. Mais l'enseignement on a tozingo wapi na ba église wana bako bangisa biso même na mokili bato bakoma obanga mokili mutu azobanga même na liwa parce que ebike keba okene lufelu nanango déjà akenda lufelu yo lobaki ezalaka boy tokimaka photo apamba donc ezaka ndenge mona na ndako na lobai na ebande tozotonga ba ndako na bomwana mulalela ndako yango te na poko kola na ndako na bino siko okomaka kobanga ndako wana emsusu bakonyata ngo ndenge lelo tozali to banga lola to banga lufelu oyo tokotika la komona ngo te totika kokoma ngo te mundela zo raisonner Europe 2050 mundela zo raisonner Europe 2090 mais yo zo raisonner kala mingi te yezo azosalani azoya tala niveau to komi na batata mikolo na ba ingénieur bazela yezo asalani dimanche ati veste akewapi akina église nde siko soki ba mondi banguza ba bia bana ba vaurien botala bana ba vaurien niveau to komi non lelo na katamboka lelo batu bazoloba peuple d'abord eza silogo mo mabe ya silogo mabe peuple d'abord mais peuple nde muta sala kake mboka évoluer lelo oyo président nini ya Europe asala téléphone azate président nini ya Europe asali mutuka azate ke peuple na bango ne ya Europe nde basala mituka peuple na bango ne basala nini ba téléphone de peuple na bango ne ba mata économie ya nini ya mboka mais lelo oyo batu bazela l'état sala nini asala ils purement impossible. Parce que nous tout le temps à bota matanga kola azapina makanisi nae azapina projet nae mais mutazo ibata ko sa la société
minute na mboka na biso Congo même quand l'état na biso soka lobiki afungola ba banque ya crédit et vous la catastrophe au moins pas mutazui pena projet na yako kota na banque ba bimiseli pe mbongo ndeka ba bimiseli wana basi bakomi kindumba pe koti nyoso pe koti pas ça orienté té ayebita yeko sala ni na kata mokini religion esprit ya on fait kamba corps na biso donc esprit fait ça là ya ibino moko yango moi na tamba bakoko na biso ezalaki même papa nenga kendaka toilette yoko yeba te que c'est papa na biso ki na toilette ngai kutu na bomona na yeba ke mama ti akenda kobota bakata ke libumu parce que biloko mse bébé biso kana tozo poussa na 90 nde makamsu bizale mso ezo kola kola ti lelo oyo komi mona mwana muke okute mbona ko mwasi na mobali tala niveau to komi dimanche kaka mwasi na mobali ba kepe wapi ni église mais mutu moko ta zo loba ke milimo na ba ozula na église mutu moko ta zo loba mais dernièrement ntamba bakoko na biso asali église moko na France eziki bato bake o découvrir bikeko bomona kiango bikeko wana siko mundele azalaka mayele asali ekeko sike ekeko wana asali esprit nango ezali siko botala siko ba ekeko wana na intention oyo zo mona yango eza milimo ya malamu to ya mabe na banzi ya mabe siko soki za ya mabe siko ba komboni za bikeko wana ba yeli biso ba Elohim El Shaddai ba Adonai base belé o ba yeli biso ba kombo wana nde ba lobi ya nzambe siko milimo wana o to mona bikeko wana est-ce que ça ba milimo wana ba yenda ngwa yango ndi muteza ko envoûter Afrique yango wana yango esalike même na Afrique ici bo mona des zones de moyinda so bo mande konena nani des zones mutakaboli biso ndengwana mundele parce que tozalaki royaume Congo lelo to komi Congo Brazza Congo Kinshasa toke Angola mutakaboli nani mundele ti lelo to na Afrique d'ici mutakaboli nani mundele ba sud-africain bazo yina ba congolais ba yina ba Nigeria cause mundele donc ce qui to longwe wana ti bande konanga to kofanda boyata 10,000 siècles biso pe to kozonga na biso bangunza to sili to kei tango ba o ba ko yaba otindela bino ba ozonga kana na likanisi il faut to zonga wana il faut to zonga na bokoko na biso nde sika ekopesa biso développement na biso za wana même ti boyo kaka ote bakisi ya bokoko bosala ka o za dose te na ngwa biso za dose bon toke ni siko ya mumundela ya il faut to zonga pa to kanisa kamini ya mumundela ya bakoko na biso bazalaka babela kate siko babika nani kana bakisa ngoti soki ezalaki na badosi ezalaki na dosi te nde bango nyonso basilaki nde bango nyonso basila bakufa siko babikelaka ndengeni estce na ntango na bango bamongo ne ezalaki na ntango na bango bamiomi ezalaki na ntango na bango bafibrone ezalaki estce basalaka bango opération basalaka bango opération te siko so basalaka opération te lelo siko baosala opération eza suite ya nini mais bilia banda bakela pigeon aliaka ne PCT pigeon banda bakela ekende kosala exercice na ndako omona jamais pigeon akotika kolia pesi mais soko tie soso aweleli pesi siko pigeon siko batangisa ye ndenge nini mpona boya kolia pesi soki eza bokoko na bango te mokolo bapigeon bakokoma kolia pesi maladi mpe esalaka nini ekoti biso biloko mosusu toliaka eza biloko bakoko na biso baliaka te mais ntango omoni kaka o mbanga ya nini okozwi olie siko ntango ekosala omiomi nde tata mwasi ndoki ekisa kolia biloko toyebeli kombo te nde bamalade ye donc ti ndenge toza boye tozokota na tous les domaines donc tous les domaines il faut bino bapanzisango bosunga nde biso bosunga biso tata mokela kokanisela bino mpona bamessage oyo ekomelaka bayindo bayindo baza na posa message oyo ezala moto akofinga afingi lelo po ete bakotisaki eloko mona kata mutu na ye lobi kuna soka lalala mui na bainjustice oyo tozomona na mokili ndenge mindele bazosala conscience ne ekende kosala nini ekende kolamuka titamu yango ekolamuka bia nafingaka na ngai pamba makambo na biso nde yango oyo il faut bino bozwa mosala wana balongo na bakoko bakokanisela bino na misala wana olieke bokena kokolisaka kindumba kolakisaka yango kokolisa biloko ya mabe kolakisaka yango bayindo bakotikoti nyonso na etika wana tandis ke esika oyo ekobikisa bango ezali bayindo bazokota te
kaka kokolera biso mabe basa bato ya kabila basa bato ya boye basa bato ya boye basa bato ya boye basa bato ya boye mais bomona biso na bainstitution wana te il faut preuve quand même ezala ke bomona biso na institution moko te biso tolobaka oyo ezali parce que tobundela bokonzi omoni tobundela nde bokonzi wana moto aza kokamba ngo ezalaki mundele akokamba na Belgique azokamba mpe awa ntango tobundi na 60 tobengani nani mundele bokonzi ya moyindo asaini akoti mundele soka bani kobundisa bokonzi wana kobanda na président Kasavubu kokoma tina oyo auti kokende mundele moto azali kobundisa biso kaka yango moni religion africaine ntango ekoya ekoprotege nani bokonzi wana ekoprotege mutu aza sur place wana il faut protéger ye preuve ane komona kaka ke soki mutu wana kaba yinye pa mundele na catholique basaini ayini parce que catholique aza religion banani la mindele soki olie bino protéger nino protéger mokonzi wana bino soko po bozabe bandini ya ba religion wana ndi bosanzi ye bokomona après 10 à 20 ans de bo comprendre zalaka na ye malamu lelo te lobi même oya koti lelo oyo nenga koti soki kaka boyi oya mundele bakomi ko baoyinisa ye ebandi kutu so otali kote mosusu balobi aza boye omoni le problème toza nango ezali il faut tobimisa monguna oyo akota na makanisi na biso donc moto afandi bazoraisonne akende poto na église bazoteya soki mutu bayoki kaka ke mutu wana azokende poto eza bénédiction soki mutu wana azokende awa kaka na Kazangulu nde eza kindoki église donc pasteur akotelemela mutu wana oyo ayoki akokende wapi poto mais mutu alobi akende Kazangulu kosala bilanga wana za esprit nini esi ya esprit mabe nzoka obosake bilanga wana mutu yosala mboka esala nini edéveloppé tala niveau tokomi na yango biso na baafricain donc poto ekomi lola na kozanga koyeba ete mindele bango moni batongi poto na bango donc science africaine ekoti tokoti na eleko nango mais siko mpona to réussir eleko tokoti il faut tosala baconférence ebele totalisa bato meme alcool na kata nzota mutu esalaka nini okoki kokende na nzeta mbila ozwi ntamba wana ya nzeta mbila eza nango masanga bokoyo bakoko na biso me ndenge ezokita wana soki omeli yango aopeso kwiti te me ntango efandi kelike seconde to minute abandi kochange eta omoni do abandi kokolisa basubstance moko kati na ye nde alikolo ebandi kokola de soki ofanisi kaka yango ata 2 heures du temps soki omeli fe mpe tokwiti meme kaka soki ozwi kaka ata likemba makemba kako makemba ozwi kaka makemba azalaka mpe na likolo na kati soki olalisi ye na kati ya mai aobimisa likolo na ye soki ofanisa likolo wana kelke minute omeli kwiti donc tozali na biloko mosusu ya kosala koleka kutu omindele omoni bandeko nanga komona bangunza bozomona esuka bato boye nde omoni ngunza te toza na nyonso oyo fumuki mbango esengelaki asala na 1921 nde apesi biso yango sikoyo eloko ezozanga eza nini population bagene bazopusana te moni bazopusana te yango moni bomona kaka tozokende kaka boye bato baopesa kaka baavantage na baetele wana ya bapaya nzoka bazobosana ke koko asala kwanga asala ngo ndenge nini koko asala fufu asala ngo ndenge nini parce que tata mokele asala linyoko me asala fufu te tata mokele asali linyoko me koko aye akomisa ngo fufu koko aye akomisa ngo kwanga est-ce que milimo wana ekoki mpe kobotama lisusu te ekoki kobotama soki mindele batangisa biso incarnation c'est que bayebi yango epa na biso incarnation ekozala te epa mindele nde ekozala tant tolobi fumukima malaki alobi ke longi akoya est-ce ye mwa koya epa ya longi yango te parce que asilisa mission na ye te ntango mission esili te ifasala incarnation mpona kokoba siko bino boyebela ye nini kasi boyeba ye kana mosala osala napesa explication moko claire oyo ezaki claire na niveau ya technicien to bongo mécanicien donc problème toza nango eza problème tokoti na période ya science na période ya politique bakomprenaki biso te bato bakomprenaki biso te bato bakanisaki tozalaki pro Kabila nzoka biso toyebaki nini mundele azali kobundisa moni mundele abundisaki ex président na biso na tina
parce que Mundela abundisaka biso kolandela Fumukimbangu ayebi ke premier président ndinga la kaka parce que tant Fumukimbangu a opesa ba prophétie na ye Mundela zala wana Mundela kenda na ba prophétie parce que ba traduire en français Fumukimbangu atika ko le ba français te muto a traduire ki na français c'est que Mundele il faut boyebe lokwana siko Mundela ki na prophétie wana azolandela ba kontina bino akotika ba kontina ba kokisa ndenge prophétie za te Fumukimbangu abundi makasi tibo mona ke président Kabila alongwe na pouvoir asali attenance pacifique on a Congo nanu et salamaki pour ba bimisa kaka et faire comme on était bilaka dans Fumukimbangu yango wana mais pas contrecarrer bilaka wana pas Mundele na forme osakala te mais Fumukimbangu bundi pour na botomo na effet wana parce que Mundele azali kuna posa kutu te attenance wana salam voilà pour ça période on est traverser période oh ambassadeur des États-Unis Kangami oh tara période on est là qui peut président ou Simba qui armée accueilli sans que makila mutu salani etam ce que ça molimo Fumukimbangu te ça molimo ya Yesu te parce que na bango nyuso basango bazali pour nani pour na Mundele pour botaka makamango kate bana bazo sa ba marche na mboko isa basango makila mingi sopami awa na ba marche wana bana basopi sango mais bato bazotina bato babima libanda siko biso bango na toyena ngamuni kimia bobimate kimia bobimate kimia bobimate c'est que tu as senga ni pas Fumukimbangu kimia wana siko na suka na ba pesi biso ni est-ce bato bayebi ke Fumukimbangu talongi sa biso bato bayebi en côté bato ba ko prophétie échoué prophétie ni na échoué hein mun tala tant kaka président Tilombo abimi ko bimaka ya bima ki France a lobby tadi ba trichaki États-Unis l'équipe a fait ni ba trichaki catholique on a pas fait ni a lui ba trichaki parce que président o ya sala ki élection abandaki ko linga élection salama bango bazali ko boya ndi élection ni sani et salama mais ya yeba yeke il faut élection salama muto ko kitanila abimela na ba ponami mais catholique abandaki ko boya parce que bango bazali na posa makile salani etanga bangunza sikoto telemelaki eloko pour la période wana bozo ata ba émission na biso na ba période wana bolanda ba émission na biso bo mona to telemelaki même na mosengo na to telemelaki bango oyo kala ezalaki o telemolo bana catholique molimo eti olo bana catholique olimi me bangunza balobele catholique c'est que eleko ya shit ya christianisme c'est koki ba inonde bazomona te omoni parce que baza spirituellement te bakotina loenge bimelamela bilialia siko événement ezoya spiritualité africaine ezobunda pona kolamusa parce que soki Congo ebiki te Afrique pe mo ebika ezate religion africaine il fait botama na Congo soki Congo boti religion africaine te mo epe Afrique ebika ezate donc bandeko na ngai bapanzi sango liboso na bino boza na ngunza oyo lobi to sima mikolo sima bambula bokene sango bozalaki pe na molobeli na ngunza ya Fumukimbangu omoni donc bo simba likambo oyo makasi bo panza likambo oyo makasi parce que tapi to koti il faut bayindo bakela soki Fumukimbangu abongolaka ndika kopola ekomaki ndika ya peto bato bamona ndeti bavanti po ita bongolaki ndika bamoni za miracle te ezalaki message kena nzela na ye akolongola moyindo na ba injiri nyonso bafingaka ye na monde akokomisa bango nini peto yango asalaka miracle wana nde yango moi Fumukimbangu aye siko kati na bangunza mpona bangunza balongwa na humiliation Mundele alobaka bazongisa bango nini peto wana yango moni science africain efandi pa ya bayindo baza ba premier o bakelaka na kati ya mokili siko tokota na kati ya kodémarrer misala yango ya science yango tobengisaki bino bokanga pe mokola lelo sima ya bambula boya kotala bokomi na niveau nini 3 jours oyo kozala tosolola na bayibilenge tolongola baona na esprit ya distraction wana ya kolangwa basi balongwa nanu na bamilimo wana amitala ayaki kosala nini na mokili parce que Mundele asalaki eloko moko mpona tokendaki na kosukisa soki oke kotanga na classe
autant comme na première primaire ti comme na troisième secondaire au comme na troisième secondaire il faut ça l'option opona musala oyo ko sala musala oyo ko pona soko poni ndakisandeti commercial to biochimie lelo oyo eza normal yo pona musala na yo mais ça normal bato ba mona normal yo il faut pona musala yo ko sala mais ça normal mutu il fallait sunga yo pona ala kiso option na yo ezalaki professeur azotangisa yo parce que ye mutazui yo ayebi capacité na yo ko banda c'est yo comme na niveau na yebi ke mwana oyo ama kasi na calcul donc il faut kota sala math physique mwana oyo azama kasi na littérature donc azama kasi ya kotanga il faut que nous sala professeur ni mutakoyeba bon pour ni bakoko babengaka ba parents na biso banzambe asi parce que papa koyeba mwana oyo ninga botami musala zo sala c'est que mwana okokoma boy a partir ba bilembo ya zo lakisa mais lelo ekoma nani mwana yemwa ko ponani option na ye siko tala ko to ponaka biso ba option na biso tala siko kakofoni oyo salami na Congo omona pe ministre mso ya fingi muninga ne o mso ya fingi muninga ne o ya fingi muninga de tozonga na bokoko na biso pona toyeba to patangela biso bilembo to botami na ona ba mabota parce que don iné nde yango ezali nguya o tata mokela tsaka kati na mutu nde yango ekomisaka mutu na mpifo to na isika oyo alingi okoma ndakisandeti Samsung asali téléphone oyo po ta botamaki atangelaki yango classe te ezalaki don iné lelo biso topesi valeur na biso na ba classe njoko il faut valeur euta na ba don lokola valeur ezangi ko euta na ba don tala lelo des zones na kata Congo tant que to keleka na ba valeur na ba classe bandeko nanga tokofanda ata 1000 siècles pasi na pasi kozalaka epai ya bayindo parce que mindele soki basala ba option epai na bango batalaka badon oyo bana na bango bazali kobotama yango basali ba option yango esalaki mindele bazokela lokola biso tolandaka bango na colonisation tokomi basimilaire na bango tosala kaka baréparateur yango mo esika nini tokenda koyoka ingénieur licencié na logique mo licencié et outil na licence de soki bapeso licence ndeti tozwa ndeti Samsung soki bachinois basombi licence ya Samsung baza na droit ya kosala sikoyo Samsung sikoyo yo kotanga na école université bapesi yo licence okomi licencié na logique faut kozala nini obanda kokende kokela sikoyo biso balicencié na biso baoluka misala moni désordre wana matondo mingi na banzima etozalaki na yango ya moke mais soki boye mikolo mibale oyo nde tokofungola bapage nyonso oyo tolobeli awa na kati ya conférence na biso matondo mingi matondo lisusu na Ngunza Manoka exposer l'équipe nza na pole mboka to peuple moko oyo ati valeur ya bato to unité de mesure ya mayele ati yango na papier ezali beba yini toze ko vivre contradiction yango boki Ngunza balobi fumu kimbango akongoli molato bapesi ndakisa ya mécanicien azalaki na combinaison lokola yebaki mosala ya mibale tango bakei kobenga yakenda na mosala ya mibale akokaki kokenda te na combinaison de peur que confusion eyala sengelaki abongolo molato alata lisusu molato ekobalana na esika azali kokenda tokosepela na bapanzisango na biso tobima te na makambo to na sujet ye Ngunza balobeli tosimba mosala oyo conférence oyo esimbi mingi bilenge po ya kolongola inconscience soko ndeko moko ayei kotala ngai akuti tata na ngai aza kosala bilanga alobi donc ndenge tomonaka ndeko ndombele tata na bango aza mokola ndenge wana vraiment pauvre aza kosala bilanga mais soko ayeki akuti tata na ngai aza kosala fleur aza koarrose bapo de fleur adi apparemment bandeko ndombele baa na bonne vie tala père na bango esthétique ba fleur tala niveau ya inconscience balongoli bato na sens ya bomoto baranvoye bato na Ethiopie na mokili ya makanisi na kolona ndunda na kotia
nzeto ezangi ntina oyo basopelaka mai tongo midi mpe poko nini eze motina tokolika eze ndunda me bacoli bazomeli moto oyo aloni ndunda oyo yakoya koluka nsima ya kozomela me babeti maboko na moto oyo aloni nzete akokombola nkasa mikolo nyonso ya bomoi akotikala kozwela yango ata lifuta te tozongisi lisusu matondo na ngunza manoka matomina ekotisi biso na mituna kolandela ngonga tokokangisa kaka moto azali na mituna mibale apesi mituna mibale mpo tosalela mpenza ntango mwa makambo ezali ebele tobandi na ndeko Tambi Koka Ertoves mituna epai na bino matondo mingi ndeko Ndombele na kopesa biso maloba epai wana biso bandeko Tambi Koka oyo toyei korepresente lisusu bamoemisisamo mpe toyei korepresente mpe lisusu RTVS 1 ngunza manoka tolandi yo vraiment na bokebi nyonso ntango ozoloba me na kati ya message ya ngunza manoka namoni c'est comme si contradiction vraiment eza ya makasi ya mona kotala kati ya bituna ngunza manoka soki okoki kosunga ngai orépondre ngai oyo babenga na tikane na tuni yo orépondre ngai bango po permettre ngai na otuna motuna na ngai ngunza manoka vrai ou faux maome aza motindami ya nzambe matondo mingi eza bongo aza motindami ya nzambe ngunza manoka vrai ou faux jésus aza motindami ya nzambe aza motindami ya nzambe ngunza manoka vrai ou faux buda azali motindami ya nzambe azali mpe motindami ya nzambe ngunza manoka vrai ou faux fumuki mbango mpe aza motindami ya nzambe ingeta azali motindami ya nzambe ozomona esika contradiction ya ngunza manoka ebandi comment fait-il ngunza manoka ozotalisa mokiliki ya bato wana nyonso baza batindami ya nzambe omema division moko ayaka pa ya bayindo moko ayaki pa ya bamindele moko ayaki pa ya bajaune moko ayaki pa ya barouge tandis que bango na message na bango baye mpo bateya mokili esanga na bolingo oyo tozomona bandeko na biso bapaster bali kosenga na biso mokolo na mokolo ngunza manoka ozoreconnaître bango baza batindami ya nzambe ma division wana première question deuxième question eza ntango oye na makambo etali bakombo ngunza tosunga bandeko ebele eza pasi ozodefendre na eloko kokoki kodefendre te na ndenge nini ngunza manoka ezala bakombo mosusu bazobenga mampasi okota pena mwana na ozwa koma mampasi opesa ye ozomona teke bomo ya mwana no mobimba ezokende na kokangama okota mwana no pesa kombo azanga ngunza manoka totala nsima tozonga bato wana deuxième question troisième question po tokende kosukisa obetisi ete mingi na baformol toza na formol bapesa baformol ti lelo formol wana esalaka kaka na banzoto na bango mais egypte nini ozobetela lisolo mutu nyonso ayebi ke egypte ozobetela lisolo eza egypte bamindele soki ozoloba lisolo ya bafarao wana toloba nini mindele bango moko mutu basalaki mayele wana yango kino lelo mpe malgré bamindele bakei babandeleli wana ezolakisa kaka ke fox ya mondele euta antiquité kina lelo mondele aza kaka mayele nga mayele mais peut-être oza mpe motu confusion mpe koki kozala donc ntango ozoloba ke bakoko na biso basalaki oloba nini bamindele bazalaka bakoko bayino nde lelo bayino babongo bachange bakoko wana ezali mituna na biso epai na bino ngunza matondo mingi ndeko Tambi soki buda aza motindami ya nzambe ingeta maome motindami ya nzambe ingeta yesu motindami ya nzambe ingeta mokimao motindami ingeta mpona nini kasi na se contredire te na se contredire te soki nzambe ayebaka ete bayindo bachinois bakengo bake bapeau rouge bapeau jaune bapeau blanche bazalaki peuple moko mbela atindaki mpe kaka mobikisi moko me mpo na nini kuna kombo mosusu kuna kombo mosusu kuna kombo mosusu kuna kombo mosusu na bandi ndeko Tambi soki taba na yo to taba dindi na kata libulu ndenge kaka koti na kata libulu batala bwamoni lio likolo ya libulu ayobi taba na ye kobikisa yo nandimi te soki taba na kobima taba na kobima te mais soki amoni ndeko na ye taba aye koloba ke na ye kobikisa yo taba osala nini akobima parce que abimaki te na lion mpona nini mpona lion aliaka nde misuni donc soki tata mokeli atindaki chaque race na prophète na bango parce que ayebi ye moko moto ya liboso moto akabolaki nde barace wana okotikala kokakola ngai te ke bayindo
touti pa mindele te. Preuve ane ezali ke tant nyonso oyo komi tina age yo komi omoni esika monte mundela boti moyindo. Même bandeko na biso bazana mikile ya poto bafandi mingi na kuna mikile ya poto kuna soki basangani na mundele te bakobota meti pete. Omoni me mokile salami pa na bango te esalama kala oyo tozomona lelo eza oya kala. Soki lelo we moyindo azobota mundele te mundele azobota moyindo te seke kala pe babotaka te. Tuna ngai pona na yanola yete ba chinois koko na bango nani ba arabe koko na bango nani pe bon mindele koko na bango na biso koko na ko yanola na ndenge pe tata mokela kaboli mabele kasi lokolo za na malobo ko sunga ebele bandeko bazolanda yo matondo mingi toko sunga bango parce que toza a mikolo misatu nde sika toko limbola nyonso wana omoni biso ba yindo koko na biso ya yambo ya mwasi na mobali ndiye wana ne nzala mpana na kiteleki namu. Et pas bamindele ye wana nde Adana Eve oyo komo na bango eza Melek na Sedeki. Adana Eve na minoko na bango mwasi pe mobali. Mais vrai nom na bango ezalaki Melek na Sedeki. Kune pa ba chinois kuna tozana izanami na izanangi. Nda bango nde bakoko ya liboso oyo baboti ba chinois wana nyonso. Donc ba coréen bango nyonso wana tosangisi. Et puis barabe bazala koko évangélité parce que barabe bauti na des races métissage. Donc Agar o azalaki servant ya Abraham tango Abraham auti na Égypte tango babengani Abraham epai ya Pharaon kolandela maye oyo elekaki kuna na kati nde Pharaon apesaki ye servante wana nde Abraham akenaki kobotisa tango abotisi ye mwana oyo babotaki wana ye wana nde Ismaël donc azalaki meti naissance ya baarabi ye wana lokola pe bakolaka na désert yango ti lelo baarabi pe bazalaka makasi na nini na désert kolandela koko na bango nde yango eboti islam parce que bango bazali race te oyo nzambe akelaki baza race oyo bayaki na métissage ya des races mais barace oyo tata mokeli akelaki trois races wana alobi peau noire blanche na jaune bakombo bakoko babandaki kopesa bakombo na batina soki bapesi kombo mwa pasi na temps wana oyo mwana wana botami soki problème moko esalamaki entre na kati ya libota wana to balekaki na pasi mingi mpona mwana nasala nini abotama nde batali temps wana lokola bazalaki bamaître spirituel ke mwana oyo aye na difficulté seke bombasi do molimo oyo ayeli nango mapasi ndenge moko ezali futila na kati ya libota soki mwasi aboti mwana kufi soki mwasi aboti mwana oyo bakoko babengaka wumba boti mwana kufi boti mwana onti azobotama aobotamaka na elembo ya oyo azalaki wana bozomonaka elembo wana ntango boke kosalisa ye mama wana azalaki na maladi wana nsima ye kobota mwana oyo bosimbi bopesi ye futila seki bafuti bino na bana nyonso basalaki nini oyo babotama donc bazalaki kopesa bakombo na bacontre na batemps oyo bazalaki kotraverse yango omoni makambo mingi lelo ezosalama epai ya bayindo bakoloba bakoko na biso bazalaka boye bakoko na biso bazalaka boye bakoko na biso bazalaka tala kutu kombo bapesaka mwana wana mapasi tala kutu kombo bapesa te tobosana nde bokoko tokoma kobambaka bibamba otali koko na ngai azalaki na kombo mapasi ozwi mpe kombo mapasi osali nini opesi mwana omoni mais na ntango bakoko na biso kombo kutu mpona eya tellement bazali na relation na nzambe bakoko na biso relation wana ezalaki makasi ezalaki mosusu 3 mois après nde bazwi kombo ya mwana bapesi il faut baya kolotisa mosusu ezalaki mosusu mwana aza na zemi lelo mpe ezalaka omona mpenake mwasi aza na zemi aloti koko na ye biko bopesi kombo nanga ntango akolamuka na ntongo ake epai église na église pasteur alobi esprit des morts omoi deso desika ekomi yango moi bakoko bayaka lisusu te mais bakoko bazali koya kotika bakombo wana bayebaki destin ya mwana bayebi ke ayeli na mission songolo yango baopesa kombo donc bakombo oyoka mapasi maimona makambo na mona eyaka epai ya bakoko na biso kolandela ntan wana oyo baboti ya mwana na batravesaki nde bapesi mwana kombo wana Égypte ya lelo baarabe nde baza kuna mais Égypte oyo biso tozolobela ya kala parce que mabele ya Afrique biso nde tobenga yango Afrique parce que mundele akoka koprononcer vrai nom nango te kombo nango oyo bakoko babenga Amphika
oyo eza synonyme mabele ya yambo nde bongo ye kosala ke mundele ntango aye abengi Afrique mabele wana ya yambo bapremier bato oyo bakelama na monde bakelama na Afrique donc mindele bachinois baye nsima yango moni okotikala komona mundele moko te ayeba kombo ya koko na biso bayini balobaka kaka Afrique ele beso l'humanité esili parce que bakutaka mukulu ya liboso kuna même maîtrise ya mukili bakoko na biso ba maîtrise ya mukili parce que na tango bakoko na biso basala ba bombi oyo te lelo ezobebisa atmosphère basala yango te Égypte non mon Égypte ba pharaon ba leka na Égypte bazala ba noir Toutankhamon Toutmos bango nyonso ba leka wana ba noir botanga kaka na kata Bible ko banda na Adam ti okoma na Abraham ba beti solo ya Égypte na tango kaka Abraham azoya na Égypte nde ba beti solo ya Égypte mais tant Abraham est en Égypte, il faut fouiller un document dans le monde. Tant Abraham est en Égypte, il y a un royaume. Et ça là, ce que Abraham est ici, il y a un royaume, il s'allait la quitter. Basalaka na misala mi balé. Bilanga na koboko la bibwele. Mais tant qu'il est en Égypte, il y a un royaume. C'est que tout ça est déjà bien organisé. Il y a un bon basalanine. Baya. Premier noir au babotana mundele. Hein? Yonaga. Siko yo kene ko tuna agar siko lien eza wapi na Adam na Ève lien eza te parce que Adam na Ève surtout landi lignage na bango bo comprendre très bien Adam na Ève baboti Abel na Caïn moko kufi Abel ayo bota Seth azo ayo bota tibo yo koma na Abraham so boyo koma Abraham mo ka Abraham akena na Égypte akeko zo noir kuna babengi kombo Agar premier noir yo wana babota na Abraham donc na lignage na biso na kati ya nini oyo bafandaka na Égypte ezalaka ba noir Jésus ngeta yango moni kene ko sala siko ngana tindi bino kene ko sala siko ba recherche même kaka na ba internet bo mo na bazwa siko ba pharaon ya kala ba corps na ba parce quelque corps ba mimango kuna na mindele po ba sala ba étude ba ngonyoso ba noir ba mundele mo tazana kati matondo toleki na Africa Media Info ndeko Dimitri Bonga mato ningi kumungele na kupesa biso maloba tolandi yo malamu tonani kunza manoka en tout cas osepeli na exposé ozali pene clair nakasi avana kele mituna nanga na roza na mituna misala na mituna moko ezambuyenga oki pena nzoto pene ndingani anenge bolobi ke christianisme baobelela lolo ekozala baso bakufi donc Jésus revient bientôt sikolinga tuna la simaliwa to pena bawa ceux qui l'ont les a tout cas il y a besoin de représenter en place qui wana mutu na liboso ya mibale kozala bangunza ba moyen nini to ba mécanisme nini bozo comment encadrer jeunesse oyo baza un peu dispersé bazo baté tant ya science et l'innovation c'est ba mécanisme bozo ba encadrer bozo comment encadrer ba jeune wana et puis ya misa to kozala lien nini oyo boza ko tirer entre religion na science pour bala mingi science qui na makambo ndeti ya mabe so lien nini bozo sa religion na science matondo mingi ndeko na ngai bongani olotaka ngi déjà pour lotem su koko na yo moko na ndoto déjà pour loter mais koko ana kufa mi yo lotie na ndoto omoni mokili wana olotaka nde esika tokendaka toutaka mpe na mokili wana kaka oyo olotaka nde toyaka kobotama donc ya nozano nango moni me bambrie yo siko lola na lufelo bambria yo siko lola na lufelo wana yango kota na mbriema wana me mokili toutaka na mokili ya molimo toye kobotama awa na mokili ya mosuni toyelaka mission donc eza lokola oza na poso okende na mai ofanda na kata mai mundele asali elamba oyo ekofandisa na mai yango babengi sous-marin olati elamba wana nde okovivre na kata nini na kata mai ndenge moko mpe biso okolo outi na mokili ya molimo mpo na oya na mokili ya mosuni nde tata mokili abongisaki elamba oyo mosuni oyo
nde oye olati pour nous vivre awa na musuni. Mais le koloza esprit relation na yo na mokilo utaki ekokata na te. Pone sunga yo okokisa mission yo sala nini? Oyelaki nde yango esalaka ke olali oke kolota. Emso accident moko ngé sala mela olobi oloti pena kuna ke ba ibiso keba lobi makambo moko boye kosala ni e osalama. Soko la muki e ke osala molo lobaka ni. Makambo yo na ndoto na sala ni. Na monaki yango donc bakoko wana relation wana nde baye kosunga yo sikoyo ke keba likambo moko boye ngé sala ni. Esalama donc tuutaka na mokila molimo toyaka kobota na mokila mosuni tozongaka pe na mokila molimo yango moni eza possibilité ezali mutu azongi na mokila molimo atiki bino na mosala na ye aya kosala continuité ya œuvre nde yango nalobi ete so otali omoi mutu asala telefone akufa mais œuvre ya telefone ezosala nini ezocontinue parce que esprit ya mutu wana eza vivant moni aoyaka chaque fois nde yango wana. Et pas na biso ba oloba lola na lu felu pour to kata relation na milimo wana ya bakoko pour na to évoluer te na création bakoko na biso batika parce que koko atika fu ekwanga atika fufu loko la relation e katana na mutu asala kwanga na mutu asala fufu moye to zo fufu to tena boîte ezate moye to zo fufu to sala na ba forme mususu ezate pour na relation ni sala ni e katanaki omoni yango siko to ye pour na to zongi sa ba relation wana pour na création na biso ekoba kokela boka nsateke mindele ndenge bakeli biloko boye biloko kokele sili biso to kosala biloko mususu ekokamisa po ete toza deya na prophétie nango fumukima lobaki tango moyindo akomiyeba ndi akosala mingunduka oyo ekokamisa mokili mobimba siko atia aksa komiyeba eza nini boyebi yango moni afungolaki nzela kotinda longi pona ya na nini na boyebi yango po esala bayindo basala nini bakela mal compris yango tokoka kobenga ye mutu akabila mal compris tozo risque toleka période wana tosala lisusu ata basiècle ebele mpona bato mosusu baya lisusu lobi kuna tonyokama lisusu yango moni toza na posa na bino makasi bapanzisa yango ndenge toye lelo boye bangoke ngunza bokoma mpena bato ya ngunza mpona kopanza sango oyo matondo mutunda mosusu ezalaki lien nini eza science na lien ezali parce que ndenge ozala nozoloba te siko lien nini eza entre koloba na wana molimo lien ezali parce que soki molimo eza te ndenge ozoloba nzoto esali nini ekufi science nde musuni na yo moni nzoto nde science mabele nde science nzete nde science mai nde science sikoyo soki okaboli musuni na molimo na banzi vi na musuni ekosala nini ekozala te soki otali sikoyo musuni wana abandi kose décomposer do abandi kozonga lisusu mabele eloko epesaka vi eza esprit sikoyo okoki jamais kokabola molimo na esprit na musuni soki okabola yango lokola bakabola nde liwa na biso bayini omoni esika tokufeli parce que bakabola biso na milimo bakoko na biso nde liwa na biso toavansaka lisusu te tokelaka lisusu te tosalaka lisusu te tokomaka kosenga kolela kosenga kolela nde sikoyo désenvoûtement yango biso toye nango tosangisa sikoyo milimo na biso na milimo bakoko tobenga na milimo bapesa biso eza ya bapaya donc science okoki kokabola yango te papa science na molimo etambolaka nzela moko donc molimo soki ye elati nzoto nde misala ekoki kosala te misala yango science donc bakabolaka yango te soki bakokabola yango lelo eza mayele mabe ya mondele asali bongo mpona adétecte baenvoyé spirituel yango asalaka bongo na ntango yambo royaume Congo yambo mondela ya science spiritualité na physique to oyo ebengi po babengi politique parce que science yango wana politique eza misala spiritualité na misala ezalaki kobalana yango moni royaume Congo etambolaka malamu ntango mondela ye asali nini akaboli yango atie sikoyo banganga nzambe mpona baba na kodetecte milimo oyo tata mokela kotinda oyo kotelema mpona ebundisa bango esika badetecta fumuki mbangu esika badetecta ya kimpa vita esika badetecta boye esika badetecta boye mais na mokuse science na religion etambolaka nzela moko soki tozongisa ngo na mboka na biso spiritualité africaine ebandi kokamba politique africain lobi kwa baido yango wana ndenge moko na niveau poto Rome wana omona Rome nde mutu ekambaka ba homme politique ya Europe
ndenge moko bouddhisme wana nde mutekamba homme politique ya Asie Matondo Mingi. Matondo ndeko Patricia Beledou retourna au ngambo ya Bibi. Merci beaucoup. Nous avons pas. Tu as été très clair dans le message aussi. Mais question à répondre. Depuis 1482, il y a eu la Bible, la mission à Bango, par contre, c'est une religion. À l'époque, il y avait une religion clairement. Par contre, c'est une religion et tout. Et puis, là, de 1482 jusqu'à aujourd'hui, 8 ans. Donc, quand on a vu ça, on a vu ça, on a vu ça, mais je me souviens à l'époque, président Mobutu, à Kenya, autour de la président de Chine, pour dire que là, ça n'est ni pour moi, comme développer comme nous. Le président de la Chine, il faut ça la retour à l'authenticité. Lui qui fut président de la République, a eu ça retour à celle recours à l'authenticité. Mais à côté, bien que je pensé à qui président, à aucun qui n'a que ça vraiment retour à l'authenticité comme ça qui est, mais tous les vraiment beaucoup qu'on a vu sauver parce qu'il y a un président de la République. Mais à côté, par rapport à la vitesse, ça m'a soulagé. Ma soulagé, de l'autre côté, dans vitesse, c'est ça ma caisse. Par rapport à la vitesse, ça m'a soulagé, président Koutou, à côté. Bon, vous avez une mission depuis Fumukimba jusqu'à aujourd'hui. Vous avez la présidence. Oh, il y a peut-être une présidence, elle a pouvoir ça. Vous avez la présidence. Avec les conférences, au Bossé, l'amitié. Vraiment, moi, par exemple, parce que quand on parle de l'Afrique, c'est pas la République démocratique du Congo. Tout ça, on a Afrique entière. Pourtant, pour conférence, on a bien que l'on y aille, je sais pas, est-ce que vous réussir vraiment mission échanger un jour Afrique? Congolais, ou bien Africains, à Penza, mais qui beaucoup qu'on a dit ça, ou vous autres tenir sur ça. Et puis, vous pensez vraiment qu'il y a ici, Mbalo? Matondo Mingi Maman Nangaï, Nandengo Lobi, impossible les attaques à mon qualité. Et ça difficile, mais c'est impossible. Pour la Ninto Lobi, c'est vrai que Mobutu Banda qui est président. Il est président, il a une décision pour Namboka. Il y a des gens qui sont zéro, à bandi, mais à longa quitté. La cause est allée à longa quitté. Je vais expliquer à Mossigo pour comprendre. Mundele, tant que l'équipe période il y a 1921. Période de 1921, c'est là qu'il y a. Tant que côté na Boumbu. Parce que Mundela est en 1482, n'est bolobi. Mais Roi Zingankou a joué baptême en 1491, le 3 mai 1491, a joué baptême. Dès que bandi période na biso ya Boumbu. To tamboli na Boumbu ti 1921 et ça li 430 ans. Le temps na biso ya Boumbu et sili. Ndefu mukimangu sikwa telemi. Boumbu wana tawane uta wapi. Pona il faut na la claire. Tawane utaka bana Israël oyo bayaka kokota na Égypte. Nous bana Israël to nyokola ka na Égypte o souffrance ba nyoka maka awa biso ne ba noir ne to nyokola ka bana Israël wana. 430 ba ba salaka e pa ya nzambe to kotaka nyungu. Il faut to futa yango. Yango esalaka ke tant to komi na ba 1400 mindele kuna bazui révélation crise moko ekoya na Europe. Nde ba koko na ba ko inspirer ba OK nyongo moko boye batu mo bazana ngo ba nyokolaka bino bokene ko so yango nde tino moni de oka wa mona ka Afrique de porte wane fungamaka pona nyongo wana soki po nyongo wana te yango moni mama conseil na opesa ya mona sauter kolinga kotika na nyonga mutu te il fera ka très spirituel yango nyongo wana yango tile to nyoka mila pona nyongo wana nde ko sala ke na 1491 Batemi wane salami to bandi ko futa to futi yango pe bien ti to komi na 1921 nyongo na biso sili 430 parce que obetika calcul bo mona epeta 430 tant nyongo sili nde sengeli mokila molimo na biso atindi na biso siko mutu nde Fumukimanga telemi tant Fumukimanga telemi abandi ko sakola miracle oyo Fumukimanga sala
maman qui nous ko sala ba recherche okomona Fumukimbangu asala miracle oyo eza na mobikisi moko te aya pe na ngabu musu asala onde te ya Fumukimbangu yango moni sala kaka 3 mois ya pamba mundela moni muto moto tike vie to tike na liberté ezate faut to kanga eka to limisa ye parce que ti bakanga Fumukimbangu ko sala 30 ans na prison ko kanisa te ti bakanga kaye mundele na asimba kaye asala 30 ans te mundele ti asimba kaye azali na posa mukoloka bakanga kaye baboma ye batanta nyonso biloko nyonso basalaki mpona baboma ye nde esimbaki te bamemie bakende na katanga kuna na katanga batia ye na basidi batia ye do basala oyo basala na nzoto wana ya Kimbangu mpona akufa te omoni nde bango batikaka ye moko mokolo ye moko akosala nini akokufa yango asalaka 30 wana bayindo oyo bazalaka pene bayindo bayokaka message oyo parce que na période on Fumukimbangu atelemaki azosala miracle ba hôpital mama ye mosalaki banzela oyo ya rai ya okende ti Matadi ese salami train peso leka bato baosomba babillet na Onatra ezokende ye mimba baonti Mbanzangungu wana Tisville bazokota ti kamba mpona Fumukimbangu abikisa soki ndeko azali kobela to muni azali kobela mais tant bakangi ye conscience ya baafricain etelemaka te mpe batelema mpona kobundela ye yango esalaki ye asuka bomo ntango totamboli tokomi na 60 même eloko ese répété Mbuta Lumumba bapoliticien nyonso bazalaki na période wana molimo Fumukimbangu esaliki ifo tozwa indépendance batelemi moto akomprendaki indépendance makasi na bapoliticien nyonso bazalaki ezali Mbuta Lumumba bango nyonso bazalaki très facile à corrompre mais Mbuta Lumumba mundela kokaki ete mundela koti bango nyonso soki akaboli bango parce que arme ya makasi ya mundela za kokabwana il faut kabola bino pona zwa oyo azana eposa tanga kaboli bango ayeko Mbuta Lumumba ayeko kufa lokola ba oyo bazalaki wana bakomprendaki indépendance te nde to continuer kana pasi yango Mbuta Lumumba tango asosoli Lumumba pa muta komisaka Mbuta Lumumba héros national eza nani eza Mobutu mais muta bomisaka epeta nani eza kaka ye mais comment expliquer vous bomisi muta po komisi héros donc ba ke tango akufi nde yo comprendre tango yo fana na mindele nde yo comprendre mindele baza batuma mabise que Lumumba zalaki nani héros ndaluki siko ko débarrasser na banani na ba mindele mais mindele déjà bakotaki basalaki nini tango bakangi Fumukimbangu bazwi bana ne misato yangenda kisoloke dia lungana bakena baona colonie na boma tala siko mayela mundele ayebike Fumukimbangu aboti bana misato tel père tel fils donc ngolo bake ndokola ngala biso to kangi papa risque ezali bana o ba continuer œuvre nani ya papa il faut to bebisa bango bakena baona colonie na boma kuna ba lesa bango bien mais papa zo subir na prison mais bana bazolia bien nde sika batangisaka badiangenda papa na bino azalaki envoyé ya Yesu asalaka miracle na kombo ya Yesu bapesi bango même na personnalité juridique tango oyo tokomi le 4 janvier soulèvement bani kosalama mpona kosenga nini indépendance babia luka bakosenga indépendance feke esprit ya Kimbangu elamuki donc bakoluka siko religion bakosambela donc quoi tozana bana na ye nde bana na ye siko basala siko église wana omona église de Jésus-Christ par son église de Jésus-Christ par son envoyé spécial Simon Kimbangu donc ils a bien fabriqué et pas ya monsieur Petio Mindele église wana ndeko sala ke tango Mobutu siko na 71 aye ko comprendre que il faut tozongela bokoko azali na posa zo soutien spirituel amona ko zo soutien spirituel il faut kende et pas ya diangenda na malula wana bazali na époque wana pas ya aussi ma politique azali na posa soutien spirituel tanga pusani epai na bango nde bayebisi ete biso te il faut keka na Vatican nde ake na Vatican bayebisi ke Yesu yo zokende kobetela to azala ne po moyindo nde bakotisi na primacour parce que azalaki na soutien spirituel ezalaki te po ete mundele déjà yebaki ke bana oyo bakosala force lobby spirituellement mpona banani mpona bayindo yango moni diangende ezalaki soki okepa diangende ozobela simbi opo biki parce que azalaki idéologiquement na makila ya nani ya Fumukimbangu ya papa na bango mais na makanisi mundele esi abebisaki nde tolekisi ntango na donc soutien ezangaki ezalaki soutien spirituel par rapport na lelo parce que lelo tolobi bien que religion africaine na bozwi tante ya osala biso ata descendre na religion africaine bomona religion africaine ezokamba ndeni bo comprendre que tout ça bien assis et bien construit sikoyo tozozela nde homme politique asala nini
aya omoni siko nde tozosala homme politique mais bakoya kaka omoni eloni bakoya omoni soki bofandi na mwana ozoyebisa mwana esika nozokende eza mabe mwana azokende kaka esika okende eza mabe mwana okende kaka esalaka nini papa atikaka na ye atiki bon kende kaka soso mwana ke aziki nde akokime epa nani donc omoni nde toza boye bake kosala nini mesi na marti basambeli mpo na mboka esani bosela kaka baperiode wana eyano léopard esaleni elongwe omoni botaka nde kati biso mpe tofandi mokolo sikoyo bakokomprendre mi tokendakenda tozonga toluka na ye bato oyo nde mokolo bokomona force sikoyo ya fumuki mbango donc parce que toza bien nini organisé tozozela nde bahomme politique basala nini baya mais tokolemba te donc ingwe bake il faut tosala kaka mosala komona moke oyo te tosala mosala makasi bomoni nzembo wana ezobeta kuna ya yesu ti bazoyemba wana esprit baesprit oyo baobelela wana oyo mindele bayaka na yango nde eza kokipe sikoyo espace oyo nyonso mpona kokotisa makambo na bango mabe bakokotisa o ndenge nini mundele ntango aye intention mundele ezalaki nini mabele ya bayindo ekoma ya bango moyindo akoma pauvre nzoka mundele ti azokanisa bongo mpona ya awa eloko ezosunga ya kanisa eza esprit seke na yezu mpe akontribuyaka mpona pauvreté ya banani parce que ntango baye babimisi kokoma nani ya yesu siko ntango boye bokomi kobelela molimo yango ya nani ya yesu yango bokobelela dongo bake soki oza meme na $10,000 no na kati ya ndako molimo wana soki ekoti ekopesa ekoesite yo ozwa mbongo wana okomela masanga ozwa mbongo wana okendela basi mpona obonga kaka te parce que eyaki na intention mundele nde asala nini ekomema yo mpe kotia mbongo wana na compte ya nini ya banki na bango yango moke meme bapoliticien na biso mingi batie bacompte kuna ntango batelema mundele abotoli yango esalamaka spirituellement esalamaka mpe physiquement siko ntango biso tozoloba awa kombo ya fumuki mbangu nde milimo siko ya bakoko na biso eyekende kobengana milimo wana yango bomona ntango botamaki oyoka ekombo yango ya fumuki mbangu te mais ntango ozopusana ozokola kombo ebandi kosala nini seke bangunza telema bazosambela mingi milimo wana esala nini eyekende siko kolamusa bozala kimia bayindo baolamuka kaka matondo mingi mpona kosukisa Bio News télévision ndeko Daniel Lebika batondo mingi ndeko Ndombele batondo mingi Mbunza Manoka question ya Mborenge na tuna Mbunza na balongi bamone banani ya mibale na kutuna baretombe to ba conséquence ya kozwa komo mondele kopesa pa ya bana neti biso lelo koza ba Daniel ok bande ko mususu ndeko azawara Dimitri ok ndeko mususu Joël ndeko mususu Jodéon ba conséquence na biso eza nini po tolati ba kombo wana et question ya misat maintenant tuna différence nini eza entre Fumuki Mbangu na Simoki Mbangu mituna na ngai matondo mingi tokobanana na ba conséquence ya ba kombo conséquence eza grave plus grave kutu encore parce que tokenda na ba exemple toke même epai ya ba chinois basala ba kombo na bango toke epai ba indien basala pe na ba kombo na bango Inde oyo ya kala toza obenga kisi parce que mingi ba qualifiaka Mobutu asimba kisi na nini na Inde mais lelo Inde akomi même na niveau kosala mituka Inde wana bato bato finga mutaba nini pays ya kisi ba kombo na bango batali na yango toke pa ba mindele pe bazana ba kombo na bango siko biso kombo ekotaka ndenge nini tangu Wazinganku andimi kozwa baptême epai ya escroc wana soi-disant sango oyo ayaki kolobaki naza motinda mi ya nzambe ntango andimi kozwa baptême balongoli directement kombo na ye Zinganku bapesi yo nzwa au premier lingo loba molimo sikoyo ya nzwa o ekomi kokamba Zinganku donc Zinganku akotravailler susu libre te na souveraineté te donc avant ya travailler il faut senga conseil epai wa nani epai na bango aza sous contrôle donc esika nyonso yo kotambola oza sous contrôle na kombo kaka ya yo wana oyo babengaka yo yango mona makanisi na yo ekoki kozala ke il faut tobonga
mais soko ozongi na ndako molimo wana bapesa yo kombo ebandi koesite yo na kobonga te wana nde akopesa yo baposa wana yango ezosalaki epai ya bayindo eza pasi ndeko na nga omona kompani ya bayindo oyo eresiste ti lelo eza pasi soko obandika mwa moke kosala mwa legal ekoavance te fesala nini ife kuya mais ozokende chaque jour kosambela mais tala arabe soki kaka ye awa na ta mokie makambo nyonso ayini emati parce que aye kombo nano parce que kombo eza sacré kombo eza sacré moi tant que tu se comprendre na message ya mfumukima temi eza na langue na biso compréhension eza facile boza pe libre kotuna mituna boza nango mposa mais soki ezalaki mutu moko azoloba anglais awa batie mutu moko azoloba français awa okomi koluka nanu mpona oloba kaka même français otuna mutuna ozoluka na otia phrase nini mpona esimba mais telemi eza langue na yo eza directement langue moko spirituelle ozoloba ngo sans que okalikile eza ndenge moko na kombo kombo na yo eza soutien na yo ngai kombo na yo eza manoka matonina omoni ya malamu ebongelanga omoni siko na oyela bino pesa ngani ya malamu mpona ebongela bino donc ezobalana na kombo na nga miso nazwi kombo wana ndakisa ndeti kombo mosusu na yo kaka Claude natala na dictionnaire eningi loba vadio Claude na dictionnaire kene otala yango kaka Claude na dictionnaire eningi loba vadio siko ba Claude baza combien ebele bazala banjoka banani bavadio siko vadio akosala mosala nini ekosima omoni ekosimba te donc problème toza nango ntango balobi ke nazosala dérivance vraie dérivance ezali longola kombo ya banani ya bapaya zongisa kombo ya bakoko na yo kumisa yango po ete minimo bakoko esali elamuke ya kosoutenir yo yango wana eza dérivance ya makasi oyo tosengeli kozala na yango na bomoi na biso balongo bazali basantu na biso moni ndenge lelo toza boye bato babundaka liboso na etumba oyo biso lelo tozobunda balongaka na etumba yango nde bango wana baza balongo bango wana baza basantu sikoyo ngunza bango mpe bazalaki bangunza ntango bazobunda mutu etumba oyo ntango balongi nde baka obenga banani bangunza ngunza azali mama ya mokili de kolo mokili nde wana ngunza omoni ndeti omoni eza na mituna mingi bozotuna toza explika ngo otuni bwe toexplike totuni parce que ngunza ayebi babomba mi wana oyo eza na kati ya mokili siko telema aza mal compris yango bato babangaka kopusana epai ya nani ya ngunza bato bakoma omona bangunza baza nani baza bato basalaka bakisi ya bokoko soko oyepa na bango asambeli yo biko kei baza bato moko ya kisi mona nde bakomisa bangunza soki okepa bangunza bango mpe misusu bamitika na bango mpe kaka bongo nde bato balobelaka bango ndenge wana nzoka ngunza aza boyebi ya mokili mokolo bato bakoyeba nde ngunza nde mokolo bayindo bakobika parce que akoyebisa bango meme kaka nde omonaka bakolta wana nde omonaka badiama wana nde omonaka mai parce que bino boyebaka te mai mpe eza na molimo nango mai mpe eza na molimo soki olingi oyeba molimo ya mai na banzi mpona composition ya mai ezalaka nini bino botangi composition ya mai ezalaka hdo eza de eloko esangani nde esali mai donc seke mopepe na yango mo mai nde esali sikoyo mai donc oloba ke mai mpona abengama mai il faut mopepe mpe esala nini nzoka mopepe yango nde esprit musuni nango nde mai soki sikoyo baza na mposa po comprendre yango zwa sikoyo mai wana kende nango na kati na moto tia mai likolo ya moto mai ebanda kotoka le temps ke milingi ezosala nini ezomata esprit nde yango wana ezosala nini ezobima na kati ya mai soki olongoli mai oyo etikali ofandisa na ndako 2 jours oya okuta yango ebimisi mwa biloko moko ya mwa basalite seke mai ebandi kopola ndenge kaka motu mpe apola soki esprit esali nini ndenge mpe mai ya komopola Simon eza komba banani ya mindele omoni parce que tango abotami azalaki na tata azalaki mpe na mama bazalaki mpe na sentiment parce que abotami na période coloniale bazalaki mpe na sentiment akopesa bakombo ya banani
ya mindele ndenge mo pe na Jésus parce que Jésus eza kombo ba romain mais kombo na ye ezalaki Emmanuel mais lokola ba romain ni bazali ko coloniser ba israélite yango bazali ko obligé so ba tipo no pe saka kombo ba nani ya ba romain yango ba pe saka kombo Jésus mais tango aye ko comprendre musala batindelaki ye babengaki Emmanuel yango moni to betaka sete na bayindo tango baloba baobelela Jésus nini babelelaka parce que Barabas pe komoni ezalaka nani Jésus siko on babelelaka eza Barabas to eza Jésus ya Emmanuel confusion wana donc ngo bake batu mingi pe babikaka na kombo ya Jésus Barabas soki pe babikaka bamusu pe babika na kombo ya Jésus Emmanuel so toye bafwe lobiko wapi donc fumu kimbangu tango sikoyo message ya fumu ya bokoko iye pa ina ina makambo nyonso amonaki yango atelema nde mokolo oyo ya telemaka alongwaki Simon akomi fumu donc tozwi susu bokonzi mokonzi na biso aye mpona kobikisa banani bayindo nde wana mfumuki kombo wana ya Simon eza kombo ya colonisation so iti lelo baobenga ye Simon yango Yesu kaka azokamba bango kuna matondo matondo lisusu matondo na ngunza monoka matomina matondo na bandeko nyonso bapandi sango tobandaki na bino masolo tokobi mpe tobendi suka ya masolo na biso kasi tolobi lelo eze ouverture lelo eze bofongoli masolo lobi toali awa na ngonga ya 15 to 15h epai kani tokosolola conférence ya lobi ekozala sika conférence débat moto nyonso akotuna esika yazalaka na mpokoso to azangaka bongo bososoli na yango mpenza na bandeko batikali na motuna na ndeko batikali na mwa maloba bosufri ngongeze ngonga nsima ya ngongeze ngonga te kasi biso tokolobaka yonso ezalaka na ntina ngunza manoka mwa maloba miteni to minite mibale mpenza mpo tosukisa conférence na biso matondo mingi ndeko ndombele tozongisi kaka matondo na bapanzi sango na ndenge bazwi ntango na bango bayeti awa mpona koyoka sango ya mfumu kimbangu tokosenga kutu na balongo mpe bakoko bapambola bango pamba te atako baposo ezalaki ebele me kozwa kaka ntango ezalaka mwa pasi po ete mingi na biso bangunza bato bakimaka mutu foma azoprefere akende epai ya paster foma azoprefere akende epai ya boye parce que kuna nso intérêt na ezali me kozwa ntango ya koya ti esika oyo mpona kosala conférence oyo en tout cas bozomérite mpena mapamboli ya bakoko ezali epai na bino lelo tofungoli conférence na biso lobi bokomona bokoya kokuta ndenge bomoni nkangu boye te bomona yo kokuta bato siko ebele parce que bainvitation epanzanaki ekabonaki lobi tozala so liboso ya bagene mpona tosolola na bango topesi totiango 2 jours mpona compréhension moni parce que lobi bakoya na bamoto na bango ya komona ke yesu mifuna nakitisa moto wana nayoka bango nayinisa bango oyo bango bazoloba mpona nakende komema bango na conclusion tokosala ndeni sikoyo mpona afrika esala nini ebika mpe soki tosali conférence lobi tosali lisusu vendredi tokokoba lisusu baconférence parce que ezosenga na biso tosala baconférence ebele elongwa nani kozala meme na kati boye nde tosangani na kati ya kilongo tokóma meme na baterrain mpona kosala bacampagne mpona message oyo ok malgré kosunga ya message oyo ezalaka mpasi mais eza kaka bongo oyo ete nti ete ekolaka na misisa nango donc tokokola kaka ndenge bozomonela biso ndenge mpe tokokende na yango matondo lisusu na bandeko nyonso bazalaki na biso elongo bacameraman basungaki biso mpo ete manaka oyo eleka malamu bango mpe bakoko fumuki mango oyo apesi biso mosala akanisela bango na bomoi na bango mobimba abanzi tokutani lobi mpona manaka na biso ya conférence matondo mingi matondo na bakambi ya kimvuka ye CGK ponini te CGA batali mabongisi bafumovula baye nyonso baze kosala
mosala na eteni ye po ya bopanzi bongo sango ya lobiko ya lokoso moindo ponini te bandeko yonso bakameramen bamwanisi nsamu vuvango epai wapi batechnicien miike tokotanga mpenza bakombo te babisika bazali bamiyebi bonso tokenda tokabola lisusu sango ye makambo lelo ezalaki liboso ya bapanzi sango kasi lobi bilenge baya komiyokela tango elenge ya Afrika akoponaka mukadi ya tombola oyo ayebi moto alata te esika bozali boyokango motema pasi o gorigoso azali kotela mbwa mandimia pona mukadi ya tombola po elastike ezali na ino makasi alobi akotia yango na savon ya putulu po etela esalaka biso motema pasi kasi lobi baye akomiyokela na mongongo ya ngunza oyo bazwei mokumba makasi pe monene ya kozongisa lisusu baindu na esika babungela to ya biso moko te lobi tokoma na ngonga po mituna ekozala miike nde tozongisi mpenza lisusu matondo pe na bonso bozongi malamu nde lokola tobandaki na nzembo ya lokumu ya mboka bonso totelemi lisusu po ya bosukisi lolenge tobandelaki maloba na CGK mosiku telema mwana Kongo tosangali na pasi tosangali na bokasi pona bosoni tomala elongi ekumba makala ona yango tokamaka lolenge malamu na kimia babanguya na mosala tokotoma mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yema nzemba lokumu na binwa kosangani na lolendo kumisa bendele nayo ya ntina ya bosomi Kongo epamwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo yokotondisa ya opeto kopatela monene na yango mokolo matukumisalo na sanza ya motoba mokolo maloi ya kimia mokolo mwalo kumuzala nezeleke mokolo mwalo kumu eyandai ya bosa tokotike